Il faut qu'on renverse. Okoki jamais ko bondela ka bondela sans orientation. On va pas combattre tes famille et c'est ngaka orientation moi makasi. Bon maman, comment libala ba pas moi libala? Famille tata ezate, famille maman ezate, famille tata ba lobite, bango ba koyate to kolia mbongo wana te. Mbongo libala ezaka na famille libale. Famille tata famille ya maman. Bien mais libala coutumier ezaka bongo. Ceux qui famille tata bien ba yete. Papa ko pesa mbongo te. Maman nga zaka boy besoin na vie boy. Joka papa bina simba ki sport bon bino te mais pour à utiliser ka ba chance na bino. Yango ni mwana mwasi papa na mta baby sa chance na yo, a baby sa étoile na yo nda tonga banda ko wana. Yango mwa ke ndeko na bina kizengi wana na famille, kizengi ne zaki tata na bino ta baby sa. Média, la chaîne qui vous édifie. Bien-aimé dans le Seigneur, l'homme de Dieu, c'est le prophète Israël Mbamboazo comme ma communauté pentecôtiste prophétique. La parole puissante, Abengamaka, le prisonnier de Jésus-Christ, Azana Milulu Makasi, Oibandaki, mercredi, Ezokendeko Suka, dimanche, na Tongo, tous ont parlé, Kindo Kalibota, Ezo réclamé, Yo Pembongo na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, Mosana Nzambe, le prophète Israël Mbambo, Azako Ebisabino, que émission le texte les allez dire que aiko kabo la famille mais aiko lobe la réalité de passer na kati yama yamabota yango yom to solanda biso bien-aimé okozala jamais déçu ba responsable nyonso émission eza yo Zambia Israël a ça quelque chose na bomo ina yo to solobela la sorcellerie familiale na kati ya libota kindo kipe zalaka mais na côté so ba réalité libota toyeba ni bilongi na famille mais toyeba ni mitema te na bondeli Éternel Dieu de grâce n'a pas bonne mission en Zambie na Israël mutunyo sazolanda biso tika etaza la béni na kombo na Yesu Masia petolobi amen. Bien aimé tozana mokanda il y a livre Genèse chapitre 29 je pense le verset 18 Jacob aimait Rachel il dit et je te servirai 7 ans pour Rachel et ta fille cadette et là-bas dit j'aime mieux la donner que la donner à un autre homme resté chez moi. Ainsi Jacob servit 7 ans et pour Rachel il fit à ses yeux comme quelques jours parce qu'il aimait. Et ensuite Jacob dit à Laban, donnez-moi ma femme car mon temps est accompli, j'irai vers elle. Et là-bas réunit tous les gens des lieux, il fit une fête. Et le soir prirent Léa, sa fille, il amenait vers Jacob qui s'approchait d'elle. Et Laban donna pour servante à Léa et vice sa servante. Et le lendemain matin, voilà ce qui était Léa. Alors Jacob dit à Laban, est-ce que tu m'as fait, pourquoi tu m'as fait ça? C'est pas pour Rachel que j'ai servi chez toi, pour m'as-tu trompé? Là-bas dit, ce n'est point moi ou la coutume dans ces lieux donner à cadet avant l'aîné. Ezali ngaïté, ezali yopete, ezali de coutume. Hadjambe nangai. Bien aimé, tikare biso coutume ba ndibu, ezande mote na ba tete la. Coutume ba luba eza ndenge mote na bayanzi baza na coutume na bango famille moko te ezanga coutume mutu nyoso olanda ngai libota oyo wuta kindoke zanga te coutume ezali yango la raison pour laquelle Bible zolo ba Jacob a wuta ki na famille moko quelque part tant azo bima na famille wana kuna déjà atrompaki kuna déjà sali ba makambo ebele azoya na famille ya Laban tant azo koma na famille ya Laban Bible lobi nga clairement Bible lobi que Laban azalaki na nini Laban azali na bana mibale ya basi moko azali cadet moko azali ki le nœud mais Jacob a sepelé na cadette et tant a sepelé ki na ye alobi na travaillé pendant 7 ans pour na joie moi na moi si et bien aimé là-bas alobi na bombelé na opesa mutute bien aimé dans le Seigneur Jacob a travaillé pendant 7 ans na moment ya travail Jacob alobi te
7 ans nanga koki bo pesanga mwasi nanga là-bas lobi te photo c'est fête moko bazwaka mwasi boye te photo pèse to c'est sa fête et tant bon c'est sa fête bien aimé et l'okoni n'est pas saki bien lobi que Rachel azali quelque part Laban a quelque chose Léa azo memaye na kata chambre tant na kata chambre responsable mwinde za opela te fo mwinde kufa et na moment où Jacob a côté ça langwaki azali ivre déjà mais tant azo kota Bible lobi clairement et Jacob a yebeke ezali Rachel Jacob azo benga Rachel Léa azo ndima na mungongo ya Rachel ba benga Rachel ya azo ndima pourquoi ya azaki Rachel te azaki Léa et Jacob aramukana tongo ata butumbi malédiction na Léa ezali nango Rachel te aye pa Laban na menace abi yo ko singa pourquoi pona nini trompenga Laban alobi ngai te mutu na trompe yo eza coutume mutu esengi ndengwana na coutume ya famille na biso mwana suka balaka liboso ya te fo yaya abala liboso ya mwana suka yango moni ke bien aimé dans le Seigneur na kati ya famille nyonso ba coutume esali na libota to mona bien aimé dans le Seigneur libota Caïn na Abel Bible lobi ke maman na bango Eve tata na Adam ba boti bana mi balé Caïn na Abel mais moni ke Caïn akeko bomandeko na Abel à cause ya offrande ya on a vu ça ndeko mo zo na siko na kati ya libota na bino bozana biloko moko oyo ezali ya sorcellerie c'est efani na kati ya coutume yango o remarquer elo ni Jacob a remarqué ki awa Jacob a remarqué que a travaillé mais na kati ya travail na ba changer na place ba pese eloko ezaya ba pese eloko mususu bien aimé na ebisio bien que mabala mususu bokutani moi c'est mobile et rencontre ba ndoki c'est dit quoi libala wana mo na famille na bino kindoki batindeli bino batindelo mobala kindoki c'est-à-dire mobala yo lobala ki wana eze mobala o nzambe a checkte na destin na yo moi si obala ke moi si nzamba check na destin te c'est-à-dire kindoki esangane tindiki ya moi ke na kati ya mabota ezana ba coutume na kati ya oke ko bala opesi d'autres bala bo babite faut pesa d'autres qui tu dis c'est-à-dire quoi na kati ya famille na bino ba bi ke loi ezali qui tu dis c'est-à-dire coutume on est que soko sali angote en tout cas on souffrir na vie na yo ya moi que na kati ya mabota ezana ba loi na kati ya ba lubo mona chile bango chiba wana bit ba chela chiba ba yebi tina ya moi que na famille ba tetela ba chela hotel na kati ba Congo ba chabo bien mais dans le Seigneur na kati ya famille yoso kindoki ezalaka ya moi zo que yo ato simbi mbongo ebele oshitaka kaka ata na libota na bino mutabali akokende akozonga kaka bofana kati ya libala mobala bala yote mais ako progresser ndenge ni mobala obala mwasi te eloko te progrès kozala te ya mwana kati ya libota na bino akoza kindoki omona ke no bato basisi classe baganyaka vite bato batangi te nde bazozwa mwa viboy omona kati ya libota wana mama wana abota bana na ye na papa moko mais papa boti bana wana na mabumu soki 3 libu moment na libu moment koyoka nezalité maman na lobité yanga bana fo ba gagner ya mo ke pouvoir atata pesaka na lignée moko so maman na bino soka zaki malili yango moni chance na bino kenda na libu ma 3e bureau et kenda libu ma 2e bureau yango remarquer que na kati ya famille na yo eloko zo marché salité na kati ya libota na yo d'abord bozo lingana te bino na bino omona non grande sœur a mais la petite sœur pour avoir une étoile. Petite sœur a la grande sœur na ye bien aimé. Combat liboso et ça na famille avant ba voisin, avant ba voisine, avant ba camarade. Libota na yo. Baza na place ba chayo. Ba chayo quelque part. Ya moi que à cause ya famille na yo que makambo esi bate Jacob a comprendre que non na kati ya libota na nga eza ne loko moko ya tromperie na kati ya famille ya Rachel Laban azali mutu ya molili Laban Bible lobi clairement na kati ya lignée ya famille na bango ata mwasi ya kitoko azalaka stérile mwasi elonge beba nde abotaka yango ozomona ke na kati ya mabota na bino boza na badate moko bokufaka badate moko clé badate anniversaire bokufi
oyo akufaka na date tel oyo bokufaka na date oyo eza bani eza biloko moko batia lwa mo na kati ya famille ata na libota na bino mutu akokende liboso aza te botourne bino nyonso olingo bino bino pondese okewa sedi bino na famille na bino mutu akoki koprogresse aza te eza na lwa moko ezoreklame bino eza na lwa moko ezoyebisa bino keno bokoprogresse te tala Jacob bayebisi ye bien ezali ngai te Jacob aye komenace tala makambo nyonso ebanda na spiritualité ayo menace là-bas physiquement là-bas bingai te eza coutume bien aimé eza na bato ebele bayebaka te mariage coutumier eleki mariage civil parce que yoko bakobambola oto bourgmestre te parce que bourgmestre oyo wa chef ya village wana akopambola te parce que coutume esalami nanu te yango babandaka nao na coutume bien aimé na kati ya famille nyonso eza na loi oyo baétabli avant kutu yo oya na mokili oyo botama yango moni ke bible ezoparle clairement na kati ya famille wana bazali na loi wana mais ntango loi na bango molili ezalaki wana mission ezalaki nini batrompe Jacob a travaillé sur pendant 14 ans pour azwa Rachel pourquoi parce que loi ezalaki bien na kati ya libota mais Jacob ayaki na pouvoir bien aimé dans le Seigneur ntango yo botamaki ozali na pouvoir moko Nzambe apesaki yo ndo botamaki nango yango moni la raison pour laquelle bato ebele moni aza na poto mais azwa remarqué ke kindoki ya village na bango ezolande tina poto kuna remarqué ke kindoki ezolande ti kuna na kati ya famille tata na bino ba chef coutumier bazali kota mama bino ba chef coutumier bazali mais lelo bino balese bino biloko moko boye pour soit disant boka bakanga bino nzoto o mama lesa biso biloko na bomwana ba mama salaka boye omoni ba cousin ebele na ba cousin bebisi cuisine na ye pourquoi o j'ai maman na papa j'ai maman na papa basalanga na bomwana mais lelo ememela mwasi wana ba problème na vie na ye akotaka ba mari de nuit des femmes de nuit ozo ko comprendre te vie na ona place mata ezokende na kozinda ya omoni zamba ebisinga révélenga la sorcellerie familiale existaka ya omoni ke na kati ya libota na bino bo vivaka na limitation boza limité pourquoi boza pe contrôler pe surveiller ya omoni ke makambo esimba te tanke na kati ya libota na yo ba permettre bino na famille bobota mais bato mbongo bazala te bato baza prospère bazala te boza na ba étoile mais ba étoile na bino na libota eza étouffé comment bien aimé na famille na loi ezali ke non leka ko bala liboso ya yate et ça bon bien aimé dans le Seigneur leka ko bala liboso ya yate na famille na avant moi na kene libala faut ba labinisa ye faut ba sala ba cérémonie faut ba sala bobo eza bla kitende ko nga mutu mususu abala mwasi te mwasi akufi ba biso ko bala bembe o pesa mbongo avant ba ke kunda mwasi oyo parce ofanda ki na ye gratuit eza la kate place ozali ndeko nga atozo sambela ndenge nini mais tant que coutume eza na libota na bino ya loi ya réclamation en tout cas vino ko te eza la famille musu ba na loi mobo coutume na ba famille eza vente c'est-à-dire libota wana bateka kabango nde bateka na libota Joseph bateka étoile na libota Joseph bateka nyonso et la famille musu ba veuve bazata ebele c'est-à-dire quoi au moins ya na bango azaka veuve l'équipe a commis veuve ndeko wana pe veuve c'est-à-dire quoi na kati ya libota wana bana loi moko ya ba veuve de wana libota Naomi yango bisika ozali ndeko nanga zambe nanga ebisinga na ebisa yo ke ba loi moko za famille na bino ya sorcellerie eza volonté ensemble te comment boza libota moko me bolingana te esengo eza te visite so esalami ya bitumba eza volonté ensemble te bisika boza na famille na bino makambo ezosalama ya bino ce n'est pas la volonté de Dieu mais tika ensemble ya lola aider yo parce que yo ndenge oza wana oza mutu oza botami na famille eza ba loi ya ba réclamation mais nzambe fo abimisa yo banzunga famille ezalaka banzungu ya famille ezalaka c'est kati ya famille na bino banzungu moko ba établi ba cheke na libota na bino nyonso boza na kati ya nzungu wana mais yoko iko bima na kati ya nzungu moko ya famille comment yo si obala olotaka tata na yo comment si obala olotaka soki na pourquoi bien aimé
parce que na kati ya chambre na bino ya lit conjugal eza na eloko moko eparetaka na kati wana yo omoni ke yo mobali na yo boyokanaka te mobali akoyeba sentiment mwasi ezalaka ngai te papa mwasi alobinga mpe sentiment mobali namonaka lisusu te bokoma wayana leki bien aimé dans le Seigneur c'est-à-dire quoi na kati na bino eza bino te eza loi eza coutume oyo baétabli na kati ya famille mais nzambe ya lola asalo grâce abimisa yo na réclamation wana ya molili mpe ya monde de ténèbres ngai naza na confiance na nzambe ndenge oza wana ozobima na kombo ya yesu kindoki ya famille ezalaka omona ndoki mona libota afrena batu akanga mabota akanga baétoile akanga mbongo akanga tu abebisa ezalaka kindoki ezalaka ya village natal ezali ya ntango ozoni ngo renverser kindoki ya famille te omona bahotel ya kindoki ya libota ezali Gédéon azali na tata na occultiste papa Gédéon asala hotel ya kindoki hotel wana mission yango ezalaki ke ebanda kaka kobebisa via bato bafami mosusu eza na bakodia wana evivaka na makila kodia wana soki makila ezali mbongo ezobota makila ezali mbongo ezobota okomprend te bandeko na bino nyonso ya mbongo bakufaka avalage batika mapangu ape bimisaka badesordre ozomona teke eza baloi moko boye diabolike satanike eza na kati ya libota na bino yango moi place ozali ndeko na ngai na kati ya libota nyonso eza na makambo ezalaka nyonso ozobota par césarine eza normal te papa obala mwasi wana opesa nyonso mais ozoremarke ke eza baréclamation moko kindoki ya famille na bango elandaka ndeko na elandaka oza na poto obi te abandoki bakoma te non poto oza nango bandoki mpo akoma esenga visa te ni passeport esengaka maloba tomwa libota ya jacob amodi riba asala eloko te na kati ya famille ya bato me papa na bino alakelaka bino mama alakelaka yo alobaka yo okosalaka eloko te bilakeli mabe elandaka mutu ntina mboka oyo azali yango moike place ozali ovivre na se ya malédiction moko ya libota ya famille oyo efandela yo ozokokomprendre te keno ata ozwi mbongo na yo esalaka eloko te ata ozwi mbongo oke mosika te yango mokeno na vie na bino boza na baréclamation moko kindoki moko famille ekanga ebota misisa na famille bazolinga te Joseph batelema na famille na bino balinga te Esther batelema na libota na bino balinga te Moïse batelema na kati ya libota ozoba libota eza libota nyoka libota oyo inceste libota oyo polygame wana ekomema désordre makasi comment jour wana mama na bino afandaka boye mama mosusu mpe afandaka quelque part balobi nini mama azali mayela bi ndeko oyo bana na ye bavusa malamu ngape bana baza malamu mais namoni yanga bana fo balega c'est-à-dire fo na swana mobali tata ya bana parce que na biso mibale tata ya bana fo na bise chance ya bana libumo liboso baya na bana emigo mibale ya omoni oyemaka bobotama mabumu so mibale misatu mabumu na bino muta progresser azate metama mabumu msusu bazwa étoile na bino bapesa na libumu wa pwani papa bino yokaka posa papa bino na posa mama na lobi ana kangi makoso lina pesa joa chance bana wana pesa libumu nanga papa lobi azwa ya mo ke même Jacob Esaü po baboto la do de neste yemo bapesa ka zerad Jacob abiso linga pesa supa bilo olia pesa ngana ko mukolo tanga pesa nzela makambo bebimbala mukile sama na maloba ndeko nanga place ozali eloko combattre ya liboso ezana nzibota na place uti suksi ya famille na yo ba place uti na kati ya libota na bino okomona yeso mona wapi ba mama mibale premier bureau deuxième bureau siko premier libumu premier bureau ezo balisa ya deuxième eko sepela et sepela te mama na sepela te bien ba sekaka na nino mais na mitema na bango oyebite yango la raison pour laquelle ba tout ça comme ça polygamie eza bien eza bien te eza na ba conséquences nango yango ke ndeko nanga mutu so ba pasteur nga ko fana na mwasi te papa na ko bala te mbasi ba kimaka ngai na ebite eza nini mama papa eza eloko mo eza kati na yo o ba tia yo ba lonela o semence moko tala spirituellement so oza bloqué physiquement po oza bloqué spirituellement so makambo eza osimba te physiquement po eza osimba te combien bato mosusu basakana banzoto na bango na pongi olali me esprit oyo ekoti yo esprit oyo esakanaka na yo ozoyeba te nasali nini koma yo na olambaka na butu
comment yo maman a bien toxaga ba maki na butu o bolo taga ba ndoto mo boye tala nzamba ba mutu panda mutu na profond de sommeil ala nzamba hotel sayo ya mona zo ba réalité que libota na bino eza na kindoki moko eza na kati oyo ezali te po sunga maison détruire mission ya kindoki eza ko freiner ko bebisa ko diviser ko détruire makambo nyonso ya mo papa moko ya na église papa la bi papa c'était là on les autres tungisanga na manke angola vie ezanga malamu te na sambela te na monika mpona papa na bi c'est papa yo mo kende kolala nzamba la kiso papa na ke kolala ndeko nanga alota leki na mwasi amatele na mkongo ni akangai na mkongo oh akitisi bi na tonga atala leki ne ba ko utala ete aye pa nanga Algo say na zam na moni leki na nganga bivala yoan leki na kangai na mko se ndekwana au progresser ni atamba na mtu mtakana na mkongo na ye abunga ndenge ni ndeko na ngai bien aimé dans le Seigneur papa wana ayoki kanda bi na kateba mbonge bele na ko bomanga biteko bomate leta okangayo to ko bonde la leki no to kitina mkongo na yo en tout cas papa na zaki édifié na mona su papa musu aoke luka musala mundela go tala bien aimé yo za mutu endeke. Est-ce que mutu na mutu ndeke bangazake na compagnie ni papa azo sima mutu mutu na ngai ngabe ndeke bien aimé eza mutu zo mona na nzela otambola omona mutu mutu ba che mutu ya ndeke ba che mutu ya nyama c'est dit mutu mususu omona yo na babwakere solo moboy mutu mususu omona yo na omona yo alati kitoko omonya obimana nda azana ba problème spirituel zo déranger azo lukane fiske Nzambe a intervenu pasteur na go sambela na pona so solution mais amona te ya la raison pour laquelle ndonanga prière ndeke ndaka kolongola badlo nyonso munini batusu bafuta ba transport ba billet à to le babité na keko na kolandela délivrance na Afrique na kena ko commencer na Nzambe mo na fa na dans 1 mois na luka na Nzambe après na kei flat te na kero te na keko luka délivrance ya vie nanga bien aimé Bible bi chercher l'Éternel pendant se trouve boko tubomo na ye ya mo que tant que Jacob aye ko pas que mission na ban par rapport na bana bana olingaye ezassu de ngote na famille na bino bozali na ambiance na famille na bino bozali na division te mais tala par rapport à famille na bozali boso mais le reste de wana te le bande ko ba ko talo mission mabe il faut que keba na ba imera mutu so edinga côté ata ceci festival aza pour poisonner pour abomayo combien de personnes ba ça fait ka pour aboma ennemi na ye faut za ka pride ba fête nyoso ba diaka te ba fête nyoso ba kendaka te lelo ndeko nanga soki to lo ko biso ke na kati ya libota na mogo bezali siko batoyo ba détruire siko tokena ba camarade bato libanda siko olingi camarade mais alingi yote camarade na yo moko abebisa makambo vie na yo bien aimé dans le Seigneur abebisa ngo ozomona ke na kati na vie na yo ko o comprendre camarade azoke ne ko collaborer na kindoki ya famille na yo c'est-à-dire camarade azoke ne ko trahir yo na libota na yo mais on comprendre ngo te eza nini ndeko nanga place ozali eza na loi moko bo etelema kota famille ya tata loi mo etelema kota famille ya maman comment libala ba pa mo libala famille ya tata ezate famille ya maman ezate famille ya tata ba lobi te bango ba ko yate to ko lia mbongo wana te mbongo libala ezaka na famille mibale famille ya tata famille ya maman bien mais libala coutumier ça ka bongo ceux qui famille ya tata bien ba yete papa ko pesa mbongo te ceux qui famille maman ba zate ko pesa te pourquoi et commémora yo problème bien mais ba tebele ba msu ba zali ba pesa mbongo dot deux fois dans la famille papa te se ko pesa mbongo kintuidi regardez kintuidi ezalaka ba nzi bazana ba loi na bango ba loi pe bana ba loi na bango na c'est chaque école ezangi loi te na kati ya loi wana to mona sorcellerie na senango na kati ya sorcellerie wana na otoma comment et détruire ba venir ba lelo zo mona ba conséquences lelo eza ba passé et ba passé ba loi mo ba tchelaka obotaka mwana muke obotama mwana muke bibana maternité maman na bien mutamemaka muta liboso teke aba kelo na ndako ba bimisa na maternité mutu mwana memaka yo mutu asokolaka makamuni na salaka oyebite ndeko na ngai yango zo mona ke lelo ba vie na yo ba conséquences makamuni zo simbate ebele ba bakota douche na mama na bango mama mwana na za mwana muke mekota na douche o sokola pa kolo mafuta o mama mwana na pa kolo mafuta mais mwana wana au modéré sans le savoir la raison pour laquelle de konanga
place aux zala o remarquer que non vie na ngai na focuser ndete le mo bezo kanga ndeza ko muta tonga ndako menda ko ngesi la te asoma le pang mais ba problème atinda mutuka ne kaya ba problème na problème ako comprendre et là on sa tinda kana Kinshasa ya valet MMA toujours ba bitumba ba combat ba problème ndeko nanga au kota ba prison ça la soki ndeni mais o comprendre le landa yo na bisio bien na eloko elanda yo c'est la mort eloko ça qui Jacob abakotele le ya aebate za ki kwiti amela ki fort bien aimé alcool et tonda qui est makasi nda bosana ya mo deuxième fois Jacob a travaillé pendant 14 ans aboyi komela masanga bina mela te boko sanga ya on biso place ozali Hollanda biso sikoyo na kati ya libota na bino mutu aza auteur démon géant mutu avec chef wa famille wana mutu avec chef wa coutumier ya famille wana o ya telemela libota il faut qu'on renverse ye okoki jamais ko bondela sans orientation on va pas combattre de ba famille et sengaka ba orientation mo makasi et sengaka ba orienter yo na so biso makamba solo omoni yo poto muso kenda bateka lupango ba le so ke poto osunga mais bando kenda poto ko sunga na to zone pe lo te ba bitumba ba koma koloba koma ba bazebele batindaka yo mo na poto yo mo batinda okenda na yo omoni yo kasi bato batikala ina sima ba sepela mitema na bango et c'est pas la terre ba koma ko bana Kinshasa ibino otinda na poto botinda na poto biso to fanda boy mutu wana muteme koma keto akoluka bomba yo ndeko nanga makambo ozomona na poto soko sambelite en tout cas ça le passe pe mawa il faut comprendre que non bitumba na yo eza bitumba ya kati ya coutume na bino mais à partir ya coutume ya loi famille na bino il faut nzamba telema comment na kati ya libala obali mwasi o remarquer que au produit te comment obali mobali nzoko obali nzoka mobali te aza eloko mususu bien il faut à la prudent na temps autozali il y a des serviteurs de Dieu o bakolongola malédiction na la famille ya bato. C'est-à-dire quoi, ce famille va la kélo mabe, ceux qui disent que vous progresser, mon Seigneur n'a sacrificateur, à côté de ma annulé, nous sommes à ben, on va tchali bossona. Avant de venir baba dépasser qui. Pour venir il faut contacter un homme de Dieu. Vous comprenez très bien, parce que sans mon Seigneur n'a pas de solution d'ennemi. Il y a une place aux alliés, Zambie, Israël, à Téléma, à opérer cette solution à problème na yo et solution gratuitement. Ce qui va nous sur mon changement, il y a un changement. To lobeli kindoki ya famille ezo utakota botata kindoki ya famille ezo utakota bo mama parce que papa ndem tataka chef ya ndako ozo comprendre ya mo batu so bike basakana kala botata mwasi te batata tata mwasi wana sakana na ye obetane gazon alaka aloba mabe le tata mwasi akangi via batebele ba via batebele kanga mais pourquoi à cause de tata mwasi bien aimé tikale biso ezana ba garçon abeta papa na bango yo mwana mobali ke beta mama na bino obeta mama na yo isa ba signe malamu te eza ba mama o mwana esi abala mama na ke na sokola mwana na bilamba mama na sokola ke ba sukilo eza ba bilo mwa kindoki bien aimé dans les kindoki ya famille comment mwana wana abala na eka esika mama nga mama oh yo mwana ozande bo associer kindoki na mama na bino bo associer nzungu na mama na bino il faut kokeba batu musu batana kati ya libala mais achana libala kisi achaka kisi na bino rolia mobali mikolo nyoso mbenya batu musu bakena même kozwa même kaka na ye apakola so na nini acheli surtout biloko mwamba papa akeba biloko mwamba na kati ya ndako libala mbase bele ba lesa mibali nyei pona ni oh soko lesi nyei akoma kizengi akoma olandelo kola nzinzi non ce n'est pas ça maman oyiba acte opposé ya mo bisiko zali Hollanda nga très bien zamba bisinga na yebisa yo na libota na bino eza na loi na libota na bino eza na coutume ozo réclamer bino mais coutume oyo ko sukisa ba coutume nyonso c'est la parole de Dieu le nzambe ko briser ba coutume nyonso ya ba famille tout ya ba tribu nyonso ba religion nyonso ba couleur nyonso ya mo ke place zo Hollanda nga zambe nanga bisa pour la coutume message tanga na kati ya kindoki ya libota na libota na bino sorcellerie nyonso nzungu nyonso libota démon géant hôtel nyonso ba établir na famille na bino suksi nyonso kindoki ya rivière ya famille na bino lelo suksi wana ezozala
brisé na kombo na Yesu Masia basalinga sine na komi na suka émission yom to landi ngai ozangi na mai na yo tia mai na yo na prier pour na yo parce que mai wana eko déclencher miracle tango sisa ko mai wa go na sisa ko prier ozo mai na yo wana omeli yango meli si bana eza mai eza ndako na yo za na foi bien aimé eloko nyoso ba kotso na libumu eloko nyoso ba kotso na nzoto ekobima eza normal te soki obala na butu na moyo ko bala ta soki obotaka na butu na moyo ko bota ndengeni ba elanga mwana moyo ya 14 ans alala mobile te mais mwana na koma na zemi ya butu zemi boy ma mel nezo bimsa miliki eza normal te mwana na papa na musulman joka tata na ya kota makambo ya bango ya kindoki azwaka mwana wana amenga butu mwana na mona kelonga tata na ye après tata na limwe bien aimé dans le Seigneur to bondela libumwane kitazemi ane limwe ya kindoki c'est zemi te démon ça dit mwana na botaka na butu bien aimé mwana muke ya bébé na monde spirituel jouaka rôle ya mo ke bana mususu mona obwana bango na mabumu na bino mususu za na mwana mobe ba pesa o mwana te ba pesa un esprit ofanda ka esprit mona ndako ya mo ke esprit o ofanda ka na ndako wana lelo photo take yango mwana oya yaza akabongo te wana za esprit ofanda ka na ye zambe fa pesa yo nguya uzomo makete bien aimé dans le Seigneur vie ya bana za akobeba vie na yo za akobeba o comprendre te potongo kendeki ya nenga nini bitumba likola bitumba ya wana biso place ozali ya wana biso bien oyamba appelle à village natal ya noko abenga yo oza parti ya poto o comprendre te na mona famille mo papa na occultiste mulimi papa na abebisa ba chance bana na ye potonga bandaku omikumisamaka papa na ngada arabo mama na ngada arabo besoin na vie boy joka papa na bina simba kispo bo mabino te mais po a utiliser ka ba chance na bino ya woni mwana mwasi papa na mtu abebisa chance na yo abebisa étoile na yo nda tonga bandaku wana ya o ke ndeko na bina kizengi wana na famille kizengi ne zaki tata na bino tabebisa ba secret comment ikobima oyebi bien ba lobaki yango papa na bino azeboy papa na ba ketana ndaku na yeboy tala kabamba na shamba na tala libanga nzoke zaki ya normal te libanga moko muli ya monde ténèbres papa mo akufaka babi shamba bafunga ba papa baya papa bande ko pene baya tawa ndeko ne ba tombo na matela boy bakuta eloko mo na kati ya matela wana sa matela ya mulili abe wichi wapi njoka wana eloko wana ya mulili ya monde ténèbres njoka elagini elamba mwana ya liboso mwana ekomi ya ndegeni mwana banda mona elamba na koma ko epileptique akoma ko epileptique papa mukolo wana akoma ko epileptique papa na si akufa njoka papa na zaki na mulili azena kindoki ebele lelo bazui ba pouvoir na bandenga mulili yango ba via bana za akobeba bana mso zaki na papa ne enfant chéri ya papa enfant chéri ya papa enfant chéri ya papa mais lelo papa na sala yo nini na nzoto na yo oyebi bien bile metanke ozali awa olandinga na bondo la siko pona yo mto olandinga en direct na comme na suka wana zaki le prophète Israël mbam na bondo pona yo mto simba mai na yo éternel Dieu de grâce tout puissant na ko renverser kindokinyo ya libota ba kindokinyo za na kati ya mabota ozo détruire ba vie ya bato zambe na Israël na bandi ko renverser ba hôtel na bandi ko renverser ba kodia na bandi ko renverser ba loi ozo na ba famille o ba établi na bandi ko briser yango na kombo na Yesu Masia au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus zambe na Israël na kena source na ba village natal na kena ba source ba famille na kena ba coutume oh yes ba famille on est établi na ni ko nilé ko renverser au nom puissant de Jésus-Christ na kombo na Yesu na za koloba lokola mosel na za na za kolobisa yo place ozali bisika balona yo bakanga yo obima au nom puissant de Jésus-Christ na zo ba bisika balona yo ozobima pozo c'est quoi au nom puissant de Jésus-Christ na déclarer ni corona yo makamuna yo lala e fungwami makamuna tere magate e teremi na lobi na kombo na Yesu Masia yo fungwa ma place ozali na yeko pambola mai wana na yeko loba mai wana nguya na Nzambe kota na loba mai wana miracle kota yo mto komela mai no miracle accompagner yo mto bota kate ale fécondité ya na kombo na Yesu yo mto kangama fungwa na kombo na Yesu yo mto zo vivre na kati libala moko ya ténèbres tika lumière kota na kombo na Yesu Nzambe na Israël na lobi likola peuple o balandinga na poto ba esprit ya malédiction ba lakela bango ba
loba n'importe quoi na banzoto na yo na déclarer délivrance au nom puissant de Jésus-Christ tika nzambe ya lola apesa o victoire amema resete malamu na vie na yo na kombo na Yesu maboto ekabwa na nzambe kindoke kabola bango na bisba sangana bakoma bomoko na kombo na Yesu Masia au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth na bengani molimo na kufa na nzota batu molimo na kufa bima yo la soso na bango te na bonane o ba lia yo ekosimba te bakolia yo te au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth te dis amen. Bien-aimé prophète Israël Mbambu ala c'est appel moko ya église ta biso ya bandale ba teka ki endroit to luka garantie comme habitude so nzamba sungiyo otinde de biso garantie zamba ozanga te ko pambo po église ya bandal ezonga tozali une église na monga fula tozali une église na bandal tozali une église ya masina sans fil ya monga fula ezo fonctionner to na séminaire na monaki mais ya bandal nde tozanga kaka garantie ya pamba ya sans fil tozawana to na opération chez parcelle zambe akosunga de quoi akomona na asungi biso ne fiske église wa lopang zamba ozanga te ko pambola yo tozana kati ya séminaire te to na kati ya ba prière to bonde pona ba ndeko nyos ba libanda peut soutenir mokili na maboko na nzambe wana ezaki mosel na nzambe numéro la biso ezali plus 243 90 77 87 672 plus 243 90 77 87 672 tobandeli ya suka plus 243 90 77 87 672 voilà Soko Bengi Ozwa, l'homme de Dieu, le prophète Israël, prisonnier de Jésus-Christ. Programme la mission de la prière et Zalaka. Toza mercredi, na culte na pourquoi, vendredi culte na pourquoi, na masina sanfi, dimanche culte na tongo, na monga fula to banda séminaire le 8 novembre, toke na ngoti le 10. Le 10 est tombé, je pense que mardi, et bien aimé le 8 est tombé, parce que dimanche, bien aimé dans le Seigneur, Zambe apambola balandinyo sur HP Media, ou balanda ramosen le prophète Israël Mbambu. Merci na ba soutien na bino. Kolo apambola bino yo muto simbami kola pambolo to kuteni mkelozia na même chaîne na même air. Merci na saluer Nata Mwamba o aza le caméraman monté yenda simbi régie ya HP Media Mobimba yende oyo les jeunes oh bah réserve de l'Éternel azali lokola graine oyo bibasika na gloire nango quel que soit bitumbezo ya tabazo lingali yango eximbate parce que ntabali ya matiti nyoste za matiti mususu koli o kangama na gorge ya moni Nata Mwamba zamba pambola yo makasi penzamba pambola ba Colossiens. Merci ba congolais bisika bozali en tout cas le prophète azana révélation moko akopesa na ba émission ekoya to kolobela ba message o prophète alobai pona nation pona mboka pe pona ba free pays Afrique makamni nezo pona pays. Merci, bye bye. Te kutani mikolezo na même chaîne même air. Bye. Média, la chaîne qui vous édifie.